Bonjour, bonjour peuple congolais, peuple africain, partout où vous êtes mon kilipé dans le monde. Les alliés de mon abino lido. Il y a que chaque fois, on a la chaîne sur YouTube, pour la concert peuple congolais, peuple africain, partout où vous êtes mon kilipé dans le monde, parce que tout comme le temps que africain congolais, il faut la mouka ou soit concert, mais il a bon mot. Bande qu'on a papa, maman, le tour de Cambo, ça a participé, mais comme on a moto mouindo, il est là sur la moukate. Eloko nini mutu mwindu nzambe apesi te atie na mabele na yo. Nzambe apesi yo nyonso eza na mabele na yo. Mais africain congolais azolamuka kaka te, azwa kaka conscience te. Mutu mwindu akokanisa ke ba français, ba belge makambo alobaka balingaka biso. Non. Mundele atikala jamais kolinga biso ba africain ba congolais tozala malamu. No ba butu mo ke ba congolais ba africain na oyo ekomelaka biso tozwaka mayele. Botala exemple makambo mingi ezoleka makambo mingi oyo ba européen ba mindele basala complice na Afrique, na Soudan, na Libye, partout. Bakabola Soudan pe baboma Kadhafi. Mais c'est complice na bango parce que ba kiso bati Kadhafi en sa nini ako développer mboka ne peut développer le pays mingi Afrique parce que Kadhafi azaki na ba projet mingi ya bien pona biso ba africain ba congolais. Mais ba congolais bazoka mayele te. Congolais africain akanisa ke bola mone route ba mindele no bango butu moke. Tout le monde na mitu na biso ke mundele aza mutu malambo. Mutu asala ke ba guerre na kati ya Centrafrique ezala. Eza ba mo ba Union européenne ba africain ba unité ba africain ba développer na armée na minduki ko pesa ba pays mingi Afrique ba embargo au côté ba richesse ezali ko utiliser ba pays mingi ya voisin ba côté la par exemple biso ba congolais ba africain ba yi ba bomengo na biso ko na bango ba mindele ba multinational ba développer. Ça veut dire que mundele za pays moko za pauvre. Ba mindele ba za le côté bi ba ka o ba mindele ba poto eza ko tongama poto atungi ba européen ba mindele ba tungi mboka na bona makila ba africain. Ba français ko koloba te ko kende chaque fois na Centrafrique na Mali partout ko piller comme ba africain ko tina minduki ko financer ba guerre comme ba africain ko za bomengo na bango ko yiba ba pétrole na bango uranium na bango ba komisa ngo ya bango mundele ba jine ya mwana. Ça veut dire que c'est un peu africain ba congolais to yibango ke mundele za mutu mabe même to vana na bamboka na awa to yibi onki mundele linga tsote to vana na makasi na misala partout ba linga tsote on préfère que azo ndeko na ye mundele poza le poste mundele même aza mutamboka na bango te mais azo aye mais biso ba kongo ba africain to tika bango ba mindele ba chino ba libanais ba na bamboka na biso ba monte biso pasi ba pesa so misala mo ezangi tina mais congolais africain pour passer congolais za zoba biso ba africain to za mayele bo moto te et c'est que biso ba africain ba congolais to comme mayele to za bo moko to longa biloko oyo zo kabola biso na biso ko finga na biloko ebele parce que ça nga passe na vana ota ba congolais ba africain ko finga na bino ba tribalisme oyo muluba mu Congo yo wande ko finga boye ba teke Afrique wana ezala moko bato ya ko kabola Afrique e koma boye eza ba mindele parce que politique na bango ya mwana il faut to kabola bato oyo loka baza na tellement ba bomengo pour to yeba ko contrôler on peut copier bango pour to tonga bamboka na biso. Mais complice pe na ba africain musu parce que to santé ke bato wana partout bazalaka bato basala ba complicité bazalaka partout ozomona même si botangi ba na ba guerre ba pays loka ba France tant basaki ba révolution na bango mona ke ba traite bazalaka partout. Ça veut dire que si ba Congo ba africain ils appellent ba africain ko ba kota ba jewana bazo ba bandeko na bango ba africain pour na intérêt mabumu na bango famille na bango mais na suka kaka bazapi mayele te na suka kaka mundele kaka ko balukela yo. C'est mundele politique ni yango kulela mundele ozulela ndoki to mona ba pays mingi Afrique ba président mingi Afrique ba travailler na ba américain ba européen na suka tant utiliser amona so na poste na hote ba remplacer na moto susu parce que le coup d'état ba bomio mundele politique ni yango mais ba africain ba congolais est-ce que na ozo comme la biso et terre biso Mobutu a fallu combien des années na pouvoir à travers les américains camarades américains kolobate mais na suka tamba Mobutu a mona ke non bato yo ba bato mo mabe azo luka pe intérêt ba africain ba congolais Mobutu ko mutu mabe to mona na musée tanga ye zaki ba miki musée ka betanga ye ba tie na pouvoir pona plan na bango zaki ke
Mose Kabila akota a travaillé pour le terrain ba signer ba contrat Mose pe yo na posta ke akota na pouvoir signer ba contrat tant a commis ayo mona siko réalité makambo ndenge ça qui na kati ya Congo Mose sikoyo habitant il faut pas bunda akwa pesa nyonso te et commis makambo aluki ndeni ba bomi Mose ça veut dire que biso ba Congolais ba africain na oyo zo comme na biso sengite ya biso mutu mundu tellement maila bo moto ça na kati na été na mutu na yeka kake awakati ke ba belge ba français et ça na pas sur na parti politique na Congo mona ke beaucoup ça ba américain ba mona ba mboka na bon aba bo ba noir ba linga mutu mundu te mais kuna mona na kati ya Congo na boneta ba kombo ba parti politique ba parti politique so ba comme ça ba américain ba baki kutu boy américain ba baki kutu boy ça veut dire que mutu mundu tisiko azoka maile te awakati ke mundele mutu mo malamu ngio africain congolais za malamu te mundele alingi mabele na biso c'est ça bombengo ça ba diamant ba couvre ça ba matière première au nyonso ye mundele za na mposa pona a développer na côté ba bengi technologie na a développer économie na mais africain tellement mayele ba moto ba longola ya kanza ke mundele na kulukila akuluka bolamu na yo uza malamu non parce que comme tant que congolais africain partout zali uza mayele ba moto leba ke mboka na biso pe Afrique ezo mona pasi parce que bato basana ba sima ba jiwana ba sa ba jiwana eza ba européen ba moko pe sima eza pe ba na mboka pe eza pe ba africain muso ba kota ba jiwana ba monde na ba mpe ba mystique pona ba bomba ba ndeko na ba africain ba congolais pona ba zo bomengo na biso ba moko ba profiter na mpe ba mindile ba profiter na au moins ça veut dire que biso ba africain to ba moko colonisation et silaté ce que tu vivre na ba bengi impérialiste système na bango ke ba kenda to benga ba na Afrique ba kenda mais système na bango même masala musika ba tikela biso et au moni ki na kati Afrique ba tia ba président ba nyingi mito ba mboka na biso mona boki ba élection ba triquer ba élection ba ti mutu na bango parce que mutu na bango to ya azo bo memuna mboka na bino apesa kaye richesse na bino apesa kaye ça veut dire que Congolais africain partout zali oyo ba ke faut ça ba dirigeant kaka te oyo ba mitu na mboka na biso baza ba o ba mindele ba otia pour ba manipuler biso mais faut ya munene pe ba baza na cause makambo na biso souffrance na biso ça ba mindele ba multinational ba européen ba to ba ngite kotika Congo libre parce que Congo za na bomengo oyo bango mokimo baza ngo posa pour na ba développer bo mona ke na ba négociation na biso nzamba parce que so tant ko vivre na mokili bo mona ke ba préparer na ba néo ko ya bo mona ke ba voiture mingi oyo esala ba tambola na ba pétrole na ba essence et aux associés et comme na technologie moko ko avancer et comme na ke voiture tambola na ba batterie na ba système moko mona ke ba technologie mususu ça veut dire que si vous tenez bien bo mona ke ba matière première wana mingi oyo sala ke ba voiture et fonctionner ba voiture et tambola bon bo mona onke et outra ba mbuka na Kivu. Même téléphone au biso na biso ni pas télé ba yebi ngo téléphone to utiliser to solo laka ba matière première na uta na Kivu côté ba millions ya bato ba ndiko na biso ko kufa butu moy mais mundela lo ba na moy lo ko takangi miso parce que côté l'intérêt na ye ezali mundela lo ba ate mundela za bongo mais ba africain ba congolais mayele bo moto zina kasi na biso te ba mindele bazo manipuler biso ba si biso africain munduki obo ba ndeko na africain obo na bino ozomona ngasa nga passe na moi ba congolais ba africain ba finga na bango na bango ba rwandais bobima ba bo finga ba bugande bo zo finga bo na bino et sika ke ba africain ba congolais so za ba tamayele bo sangana bo ba liloba monte deni ke na Afrique pe na Congo biso ka to ko kufa putu moi ba mindele ba européen ba pira biso bo sangana sa ba idée bo ko ndeni bo ko développer ndeni ko longa na bo umbu oyo ba mindele ba multinational ba européen ba tie biso ikamunde za yango wana mais africain ba congolais africain pesika tane kaka na buzoba ko bo na bino ko finga maila bo mutu ko utiliser mote komona parce que ngasa la ngaf ma so ni pe passe na ta ba africain pe mawa komona ke ba africain tisiko africain akantseke o aba américain ba lobaki boy o États-Unis ba lobaki boy o France ba lobaki boy mais botala ba mboka na bango na ba est-ce que démocratie au bango comme c'est en Afrique ma comme c'est que bango na bango kuna na États-Unis et ça vraiment que au bango ba comme c'est en Afrique au mona ya moté mais africain na o c'est comme na bino et c'est tous à mayele
parce que mutu azo mayele na oyo eza nini akutana nango parce que nzambe apemeta bilo musu na kati ya bomo ya mutu ekomela yo parce que eteya yo. Est-ce que bafrike bato mungi na oyo ekomela bango mpe ekosokomela bango ti sikoyo na 2021 mpe na 2020 tototika yango? Est-ce que mutu mwindu azwa mayele nango? Nayebi te. Ozomona mutu mwindu akontinga kosomba minduki epa bapaye baeuropéen batekelaka minduki bakontinga kosala baguerre koboma na bango mpona koservir intérêt ya bamindele kofinga na bango tribalisme mpe na Congo kaka bango na bango. Ça veut dire que biso bafrike biso moto ofungola la porte mondele vema kota bamédecine nationale bakota mpo basasa biso bapille biso baboma biso bamonela biso bazala toujours likolo na biso. Ça veut dire que mutu mwindu azwa mayele te ayo bateke na bomoko biso bakongo bafrike nde tolonga tolongola batribalisme kofingana nalo bango butu moke parti politique moko na Congo eza teke epona koluka bolamu na biso bakongo bafrike parce que soki naluka bolamu na biso yo kongola afrike oza malamu mais balinga balongola baintérêt na bango personnel baintérêt na bango kowola mabumu na bango yo longola na kota balinga basangisa baidée balinga baluka intérêt ya peuple. Ça veut dire que wana bango nyonso bazwa na politique mpona bazwa mbongo batonga bandako batina bana bango na poto bazala bavia bien bayete mpe na koluka baintérêt na yo congolais. namona jamais ke wana mutu moko ya parti politique moko boye politicien moko boye abimi na nzela azo réclamer ke o fufu emati lipe mati biloko lie emati ou bien lomo emati. Non, bayaka toujours kaka komanipuler bacongolais bafrike bapesi yo mbongo bajeune garçon bamanipule bino bomela nzela mpona boluka baintérêt ya bango. Ntango bakóma na pouvoir basigne bacontrat bamiti national baeuropéen bazokita mboka bazopesa bango ezokende biso bacongolais bafrike tokokufa kaka mayele bamoto eza na kati na biso te. Yo babutu moke congolais nyonso kotali africain nyonso azali longwa kozala fanatique ya parti politique mais ezala fanatique ya mboka na yo ya Congo linga Congo koleka parti politique. Mais lelo ça passe mpona mutu na kati ya Congo mona mutu alobaki anga aza nanga mutu ya parti politique boye nga so bombeki na parti politique boye bomona mais ayeba te ke il faut abundela no mabele na ye mabele bakoko bakata bango maboko bamonisa bango pasi mpona yo mutu mwindu africain. Mais africain mayele bomoto eza na kati na ye te mona mutu bon mpe ke aoleka na TV alobaki bafrançais milaye mais mayele bomoto eza na kati na ye te. Presque mingi badepute mingi na kati ya bamboka na biso bamiyibi bavoleur bovote nga ntango bovote bopesi bavoi komi na parlement azwi bambongo même pas kokipe sur peuple mais nyonso ya peuple ese bozwa mayele bacongolais baafricain. Yo babutu moke congolais nyonso africain nyonso etikaki obundela parti politique bundela no mabele na yo tozwa conscience biso baafricain bacongolais. Afrique eza na bomengo eza na pétrole eza na nyonso mais biso baafrike pourquoi tobénéficie nango te ekendaka wapi? Bamiti national baeuropéen bamiti national wana baza banani bamindele baeuropéen oyo miso na bango kaka na Congo bapiyaka Congo Bill Gates kofinanse baguerre na Kivu koyiba baminere na biso kosala baépidémie ya minene na mokili mpona bato bakufa badimine nombre ya bato na mokili ye kaka nzambe parce atoni na bomengo. Congolais africain azozwa mayele te parce que faute na été batondisile babar masanga melalangwa bouteille moya masanga tala mulayi bwe ndeni mutu azwa moya kokanisa na mutu. Est-ce que ce qui fait mal l'état c'est que l'état moko ya malamu aliki ke Congo pa Afrique machine congolais ba développer pe bazo mayele banga batonga ba banque batondisi ba banque partout ke bona ke chaîne congolais ngoso partout azali tango za mbonga ebiki te na bo mbonga na préparer avenir na ngai. Et là c'est que batondisi na biso ba hôtel, terrasse, où ça que chaîne congolais partout en Afrique, congolais africain à mela à langwaka. Nous sommes ba multinational, ba géo na carte Afrique. Congolais mela masanga langwaka, asa kambia c'est ba on a sima ba profiter ko piller Congo ko yiba, ko tonisa ba poche na bango. Omona. Congolais nous sommes mayele te. Congolais zo mayele na oyo se komela yo africain. Lumumba lobango ke histoire Afrique pe ya Congo bisimo to komango eza ba mindele te ba multinational te ba miyibi ba chinois te ba na kati ya Congo na katanga partout bazali mpona koyiba ko piller bomengo na biso po batonga mboka na bango. Histoire ya Congo pe mboka na biso to ça qui est développé pe comme propre eza bisimo ba Congolais to bongo sa mboka na biso mais Congolais nyonso ezo komela azo ka mayele te. Congolais partout ozali ke
tala mboka na yo deni ko bongisa mboka na yo ko bongisa Afrique tout ça la bomoko tout le monde a bilo o esangi tina ko kabona nyoso mu ennemi na bisa liboso ça na ndele ya mibale ça na yemo ka Afrique parce que Afrique mo pa kosi na ba jeu wana ko bomande ko na Afrique congolais pour l'intérêt na yemoko ennemi na bisa liboso ça mundele ningi jamais yo Afrique congolais za malamu o développer ni ba ki ana mundiso mundele ya ngaki biso to na ba mboka na été na lo bango butu mo ke ba o ba tu vas dans Bamboka en Europe, on le bac, on a la nationalité française, on a américain, mon colosali, mon dieu la bonne sauté que, mais derrière ce ma belle la piscine africaine, alors bien la piscine africaine ah, bossa na Bamboka na bo pesa la mikanda na bino, bo pesa bossa na Bamboka na bino. Yo suko, on se bat même pas terrain na kati Afrique, vous avez même pas sika ya kovanda, bo mona ba biso to benga ba chika, ba forme bleu la saka bilamba. Rendez-vous ezala kuna na Congo. Et c'est que ba Congo ba africain to yeba ngoke mondele za mutu mabe. Mondele za mutu mabe anina ba africain te. Même to venda ba boka na bango to yeba bango très bien ba za ba raciste ba to mabe même na misala ba yiko kopesa ka bande na ba misala ba za malamu ba yimo mutu mundu aza malamu te. Mais africain congolais azo mayele na mutu na ozo komela e. Tekasa ba boka na biso to tsi ba libani ba shuni ba so na mboka ba sa loko nyoso ba nyingi. Biso ba africain ba tumbu to na ba mboka na bango ba linga biso te. Mais mutu mundu aza zoba maile muke. Maile bo mutu sana kati na été. Bo ndimi sa mais comme temps ko ba vérité. Nous avons ça va pesa union sur la carte Afrique na kati ya Congo za na ngome maile bo mutu. Tout ça na ngote. Tout ça na mota mukete. Nous avons c'est que ba africain ba congolais to la muka to sa conscience. Mundele za mutu mabe. Ba multinationaux ba européens ba ko piller Congo ba ko pétrole ya mwande kindawa pa na bango ko piller Congo ba diamant ba or ko piller nyonso ya biso ozoma mais africain congolais ala moka karate parce que ba tunisi na Congo ba misiki ba masanga mbela na ondengo nyingi ba jeune congolais conscience moye ela mokezate na ba ki na YouTube na apona ko la musa konsa ba jeune congolais partout bozali to la muka to ça la bomoko to le ba non na le campo itali tribalisme Mobutu aloba ngoke papa moko mama moko mboka eza ya biso bakoko batikela biso tozala bomoko tolongola ba jeo mindele ba na ngoke parce que plein na bango eza butu na moike bakabola Congo bandeko na nga tolamuka tozala bomoko tokutani mbala nsima na chaîne ya biso ya YouTube na bakike chaque fois nga na ye apo na kolamusa conscience peuple congolais peuple africain partout bozali na mokili mpe na monde tolamuka tozala bomoko mutu osaki Congo africain développé ezanga na yo mundele te chinois te libanais te bato nyonso bato na mboka na biso bazo mpona kopie yo koyiba yo mpona baki babongisa bamboka na bango congolais lamuka soa conscience amaela bomoto banana kobongisa mboka na yo moko propriété kote ovandi botika kaka nyonso na mutu ya mboka ya chef de l'état non congolais partout ozali sa mboka na propriété tukutani mbala nsima chaîne ya YouTube ya Liba TV ba congolais partout bolamuka ba chaîne congolais partout bolamuka osa conscience to dinga mboka na biso to dinga ba parti politique te koleka mboka na biso parce que to bosa te ba business na ba européen ba bomela na nsima ba jewana basa na nsima ba jewana ko manipuler biso non congolais africain lamuka zo conscience tukutani mbala nsima na chaîne ya YouTube ya Liba TV.